Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo Kokani na yo. Na vino soko zolota basoda bazolanda yo. Basoda bazolanda yo, tamusuna munduki. Tamusu bazolanda babeto masas. Basoda bazolanda tamusu banyama bazolanda yo. Ezola kiza songe eza lié na bitumba. Soko moni basoda bazola pona ko offenser yo. Ezalaka armée ya monde à ténèbres. Ezo signifier bitumba, soit esprit de mort, eza na vie na yo. Omoni mutu azogangola azokebisa yo ezalaka songe lié na bitumba ezala eza papa na yo ezala eza mama na yo ezala eza mwana na yo okompa ke vis-à-vis na nga liboso na nga bitumba ezali mpo mutu azogangela yo do bazopamelo bazogangela yo elakisaka bitumba soki omoni mutu alati noir na butu azogangela yo bangi bachanger destinée na yo. Donc, si on vivre au Sambisayo, et non, ça une vie sans faveur. Donc, on dit que nous sommes attaqués dans Moussala, attaqués dans la compagnie, azan la réseau, on peut se tort. Moutou banda qui est mais Yesu kanango, faut qu'on va ça au tort. Car le monde a sorcellerie, le monde a accès. Basenga accorde. So bazolu kababi que yozara muta prière ma casse. Babi que yomuto sambela ma casse. Bazolu kabade détruire mutu mon la sa famille, mais yonne au protéger abat. Ba yana nenga butu, ba yana nenga signature yo pesa accès. Ko sina kana butu te. Ko moni ozo mata bescalier. Mais na bescalier ozo mata oko mana sukate. Eza ba songe lié au combat. Et nous esa liboso na obstacle. Eza na niveau nyonso. De ngoloba domaine nyonso o li kamnyonso lingo sala. Liboso na yo barrière ezali. Nzamba pesa papa Chaba ba avertissement et ko sala. Lelo bazolo ba ke papa Chaba aza empoisonné. Nzamba na ko pesa avertissement zo telisai lolenge ya batu oyo avandi na bango. Et là, il me semble que prida allons musika bato azana bango et puis deuxième des choses alnga kota mozindo ya prière to luka basala nzambe po basambe ya po nzambe abanda déjà kolongole na mabe nzambe na ko pesa avertissement. Et ONG Vida est lancé Bongo, opération Sunga orphelin à $1. Alia Amela Alata, initiative de maman Emily Setimainga Mwasinzambe. Na $1 na you, tu peux sauver une vie. Notez bien, descente et cause à la Bongo n'a pas orphelinat. Mokole le 24 décembre 2021. Mais surtout ça la boulam livre souvenir et fondement. Même après la mort, même après le retour à Christ, il y a misana biso et témoigner biso liboso na nzambe. Bien aimé. Total ONG Vida a organisé activité $1 pour nos orphelins. Le mois de décembre est juste à la porte. S'il vous plaît, veuillez contribuer votre $1. Avec $1, tu peux changer la vie des enfants. Merci na maman Emily Setimainga Nzamba Pambola yo pour na ONG Vida. Na $1 seulement et que permettre ONG Vida bakende à collecter en Obakende, couper ça, orphelin, na opération Mneno Barosala le 24 décembre, il y a année Oyo. Na kola na moi passe mais nazala orphelin na yebi. Bon est-ce que oazangi baboti. Celui qui donne aux orphelins prête à l'Éternel. Toi on a pour ça tout c'est ça bon $1 à pam et ko foutre la orphelin mon classe. To pesa $1 ya pamba pour na bonne année orphelin azanga losote sosote fufu ya koliate to bimisa Christ et quatre personnes to pesa na autozano $1 na linga orphelin na lobby $1 na biso ya ndena olo babwe benga na numéro wana o pesa $1 no ndenga na zo pesa tout à l'heure soki ozalaka motema malamu ya kusunga tala canal malamu ya kotina mbongo na yo to le bongo na M-Pesa e-bank Airtel Money bana nyonso ya Canada to États-Unis bokotina oya koboya kopesa $1 na ONG Vida pona kosunga bana tike façon na ko papola ye akolapa c'est le pasteur Lité Akanda mutakala na nkolo bozali ebele bokota l'émission de partout na pesi bino mbote mbote bala nyonso ya chez Biso TV oui malamu na mission na bino réponse à nos questions yande ko na pesi moyini nanga mbote moyini bonjour moyini nanga bonsoir. Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo Kokani na yo. Kolo apambola bino bana nzambe to kutani lisusu na tant oyo nzambe a pesi biso moi mikolo ebele tozalaki moi na mobembo
ba retraite mo makambo ebele et na komisi nzambe po apesi biso su pema to kutani susu na bino tika nzambe apambola mabota na bino na lingaki ya moto kota na profondeur makambo nyonso to kozanga te ko kumisa nzambe na biso na nzela ya lo sambo kolo to pesio merci to komisio poza malam yawe nzambe kumama na yo po komisi biso lisusu na mois ya décembre ya année 2021 o ezana ebela bato ba comité yawe nzambe opesi biso pe matoleki bango na makasi te na lolenge te na kosambela te pe na bonzambe te tika lokoma kembo masanje ezonge pai na yo pambola mutu nyonso azolanda ngai na ntango oyo na kombo na yesu tolobi amen eza bino pasteur Guillaume Mulemo muto nzambe atindeli bino susu na temps ozo landa ngai esali mwa mikolo ebele tokabwanaki na bino mais na nzela ya molimo tozalaki toujours ensemble na ekomema eloko moko eza très important na oyo etali l'interprétation des mensonges interprétation ya bandoto na nga interprétation ya bandoto na nga ndenge nayebisa mutu nyonso ndoto nyonso esengaka interprétation ndoto esengaka interprétation ndoto soki olingi olonga esengeli oyeba interprétation ya ndoto nga nalobaka ndoto nyonso ezalaka ainsi dit l'Éternel ndoto ezalaka ainsi dit l'Éternel yango mutu nyonso alotaka te aza na problème to mutu alotaka ndoto abungi ndoto ezalaka problème po ndoto ezalaka ainsi dit l'Éternel ça ne m'engage que moi na baka ndoto c'est plus qu'une prophétie pour prophétie et ko beta à côté prophétie ko tomber à côté mais ndoto ce que tomber à côté c'est que l'interprétation est mauvaise et ngo baboy ndoto eza très important na ba vie na biso yango monita mu pharaon azwaki ndoto azaki na posa ayeba interprétation babengeli bato mayele babengeli bato nyonso oyo bakoki ko interpréter ndoto mutu moko ta kokaki mais tango babengi Joseph apesi interprétation nette ya ndoto et tango Joseph apesi nde esalaki ke après Pharaon ayeko ma provision pona koyeba 7 ans oyo koya ekozala 7 ans ya souffrance pe ya passe abombaki provision yana émission ndoto na yo ezaka très important kobungisaka ndoto te et puis ezana bato bazwa ndoto me ba interpréter ngo mabe yana na biso ezana bato nzamba pesi don ya interprétation o akoki ko interpréter le ndoto le nazote ya yo ndoto o eza lié na bitumba ndoto oyo soki okutela ndoto ezolakisa bitumba ezoya na vie na yo Bible lobi Job chapitre 33 verset 14 Bible lobi cependant Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Nzambe alobaka, tango mosusu, pe tango mosusu. Alobaka kan, bilobi, Nzambe azoloba na ba vision nocturne. Et Nzambe azoloba tango ta côté na profond sommeil, bilobi, Dieu parle na ba songe. Mais tango Nzambe alobaka, Bible souligne, apesaka avertissement. Oh, merci Nzambe pambola yo. Ndoto ezalaka avertissement. Donc soki ndoto na vie na yo, c'est que Nzambe aiko avertir yo. Nzambe alinga longola na mabe. Mais Bible lobi soki Nzambe apesi avertissement na Job chapitre 33 verset 14, bilobi me mutu azwaka kebate. Nzoka Nzambe apesa po alongola mutu na mabe. Selon la Bible, alongola mutu na mabe. Mutu azoka kebate yana na bisayo Nzambe apesaka ba avertissement oh eza lisolo moko ezobeta masigo ndeko na biso papa na biso Chabo bande ko sala théâtre batyo so bayebiye asala film à la vie est belle asala film ya Moscovite batyo so bayebiye oh liwa likambe comme lié pas c'est comme lié on nzoka déjà na bandoto Nzambe bande ko pesa ba avertissement Nzambe apesa papa Chabo ba avertissement et ko sala lelo bazolo bake papa Chaba aza empoisonné Nzamba na ko pesa avertissement zo talisai lulengi ya batu oyo avandi na bango lulengi ya batu oyo azana bango mais et ko sala tango ayoka kinzoto bien te ayeko lia mbuma moko mbuma o bake zaki traitement lokwa ya bokoko mbuma zaki traitement bokoko tango kaka lia mbuma wana esake libumu e bandi koleka mais tango libumu ezoleka nzoka libumu oleka te ezokata te ezo continuer ils ont continué voilà selon histoire libumo ils ont continué koleka alors et ça que ayeko koma et ko sala komi lokola pal ba eko mema na ngaliema tant ba ke batali na ngaliema
aye kovanda ngalema libumu na ne conflit lisusu libumu ekomi kovimba mais tant batela kati lokwa biloko nyonso na kati ezaki déjà kobeba mbebo na ye ekomi déjà mwindo donc lokola mutu déjà poison ekota ekala poison ekota ekala pourquoi nangina biso boye nzambe soki likambo ezwa na vie ya moto mutu nyonso nzambe apesaka avertissement eza kuta bana ebele ya nzambe bazalaka averti eza mpe na bato mosusu asambelaka mingi te maza na do ya ndoto nzambe apesaka ye baavertissement etango nzambe apesa avertissement eza mpona kopréserve mutu kolongola mutu na mabe oyo tika nzambe apambola yo Bengangana, plus 243, 85, 88, 17, 579. Notre nion so eza lié na bitumba. O ezo signifie bitumba la vie na yo. Toko interpréter ngo. Nzamba rosunga. So ezo senga prière to sambe. Ya na bana lo balabi so ki sala ige papa cha ba comprendre makambo. Et là liboso nga za prida, alonga musika bato azana bango. Et puis deuxième des choses, alinga kota muzindo ya prière to luka basala nzambe. Po basambe ya po nzambe, abana déjà kolongole na mabe nzambe na ko pesa avertissement. Ndoto ya avertissement. Likamo ekoko salama na après 3 ans. Likamo ekoko salama 2028 nzamba ko lobela on a 2021 pourquoi pondoto ezalaka avertissement bandoto nazo tangela yo o comprendre que na sima bandoto yo soki omoni bandoto comprendre que na vinanga bitumbe zo makasi kana na biso lisola papa chaba déjà la vinaye abane comment déjà bitumba na nzela bandoto mais nana ko interpréter les ndoto ne lelo ko bota liwa et boti makambo ebele bato bazaki nzinga na bato mabe makambo ebele déjà batiaki poison et loko ebele boketila mutu poison bobo ma mutu pourquoi potika na nini et puis nzamba otika te soli kamabe zoya nzamba ko peso avertissement. Premier ndoto na vino soko zolota basoda bazolanda yo tamusuna munduki tamusu bazolanda babeto masasi basoda bazolanda tamusu banyama bazolanda yo ezola kiza songe eza lié na bitumba nzamba zo peso avertissement alga biso liboso na yo eza na bitumba makasi to esprit de mort eza liboso na yo nzamba zo peso avertissement afin que all telema na losambo ko bafua kandoto te ko bwaka kandoto te avertissement ko la zo pesa yo azola kisayo mais soko boni basoda bazoya po ba ya ko défenser yo ozala bituma basoda bazoya wana ezaka armée céleste nzambe bazoya pour intervention divine bazoya pour ko protéger yo mais soko boni basoda bazoya pour ko offenser yo ezalaka armée ya monde à ténèbres ezo signifier bitumba soit esprit de mort ezana vina yo ya ensemble la mutu moko esprit de mort au monde à ténèbres bongisa na nzela ba noto na vina yo ezana nzela poison ezana nzela masasi ezana nzela kindoki na longoli yango na nzela lo sambo oyo na nzela makila Yesu Masia oyo sopala kine kulusu au nom de Jésus tika nzamba pambola yo plus 243 85 88 17 579 wana zanga pasteur Guillaume toko sunga yo na interprétation et puis toko sunga yo na ba prière. Deuxième point, ce qui na vie na yo omoni ozolota bazo gangela yo na ndoto omoni mutu azo gangela zo kebisa yo ezaka songe lié na bitumba ezaleza papa na yo ezaleza mama na yo ezaleza mwana na yo o comprend que vis-à-vis na liboso nanga bitumba ezali po mutu azo gangela yo do bazo pamelo bazo gangela yo elakisaka bitumba mais soki omoni mosala nzamba azo gangela yo na ndoto musu elakisaka nzamba azolinga azongiso na nzela nzamba olinga azongiso na nzela tika nzamba pambola omoni mutu alati pembe na ndoto azo gangela yo ezolakisa nzamba tini ange afin akozongisa yo na nzela soki omoni mutu alati noir na buto azo gangela yo bangi ba changer destinée na yo ezaka songe lié na bitumba eza songe lié na bitumba donc bangi ba changer destinée nzela ngo ki nza meilleur mais bazo telemela yo pour ba changer nzela mais soki mutu alati pembe azo gangela yo c'est que nzamba linga longola nzela nzela ozo kende nzambe azo pesa avertissement oh tika nzambe apambola yo nzamba azo pesa avertissement wana eza songe lié na bénédiction pour na moni nzambe mobimba azo ebisanga longwa na nzela ozali mais soki omoni mutu alati mwindo to omoni mutu moko membre moko ya famille quelconque omoni mutu moko ou soit mutu alati ba rafia ou soit mutu
mutala ti loko nganga ou soit mutala azo menation na pongi azo menation na ndoto azo la kiso musapi keba na yo engyo la kisake ozana bitumba ndeko kotika ngobongo te tellement la losambo pour ndoto ndezo la kisa vina yo bandeko Joseph babundisa Joseph pourquoi Joseph a ki moi mukara ki ne lokote mais promesse a ki babino to boma to tala soki ba songe ne ekoyani ba eba ke ndoto nyonso suka nango ekokisamaka tika nzambe apambola mutozola nanga songe lié au combat tika nzamba pambolo na ba ndoto na yo troisième point soko moni bazo juger yo et que batu balati lokola ba avocat na magistrat za partie diverses yo za yo moko bazo juger yo na ndoto mutu aza pene na yo azate avocat zate donc elakisaka songe lié na combat ezolakisa bitumba eza na vie na yo eza vie sans faveur eza vie sans faveur eza vie sans intervention eza vie sans yango moni batu musu na vie a se retrouvaka ye moko aobundaka ye moko azaka na raison mais pas sa raison va passer tort attends na raison qui na tort même na ndak même na famille ce qui a na raison azaka tort et nous avec na notolo mutu côté la yo azalaki te tango bazo juger yo mais soki jugement zo sama na ndenga ndoto omoni mbatu balati mwindo lokola ba avocat na partie adverse oyo ya yo bazo samba na yo mais yo ezala mutu mwa lati pembe alati na ba avocat lati pembe ou soit avocat mwa lati lokola bangaza premier na yo alongoli yo abandi ko samba po na yo ezola sa présence ya Yesu Masia oza avocat na biso pene na tata on eza lié na bénédiction mais soki oza yo moko ozomona bazo sambisa yo wana ezaka songe lié na bitumba tika nzambe apambola yo nangina biso eza bandoto ezolakisa ke na vie na yo bitumba ezali nzamba longola bitumba nyonso o monde atebe bongisa po na yo o bongisa po na vie na yo na longoli yango au nom de Jésus donc so vivre ba sambisa yo et non ça une vie sans faveur yo moni mutu muso atake na musala ba ozoete ake na compagnie ba ozoete azana réseau ba pese tort mutu abanda ki me Yesu kanango foka ba pesa au tort ezalaka vie sans intervention, vie sans faveur, autant na faveur ezate. Or ezala batumsu na vie, azana lota na mbongote, matambola na faveur en Nzambe. Ya na sa faveur en Nzambe akolia, na sa faveur en Nzambe akolata, na sa faveur en Nzambe akokomisa fin de l'année malade, na sa faveur en Nzambe soki malade ye akozwa kisi, pe Nzambe aokobikisa. Tika Nzambe apambola yo. Na bande ko ba tika Nzambe apambola yo. Dieu donne les avertissement après ça ba avertissement mais Bible lobi même mutunde alongwa na alongwa raté na nzela ya mabe mais lobi nzamba sala ka pona kolongola mutu na mabe. Quatrième point na bandoto na yo soko loti au sala signature ba pesio papier au signé et ça sont liés au combat ba pesio papier au signé et ça signifie bitumba et zo na vina yo bitumba eza na vina yo donc ba pesio signature et kola ki sa ke vina yo okoko détruire ba te belé na kati ya famille okoko pesa accès on zo pesa accès na famille on pesa accès na terre déjà kala monde sorcellerie za ka monde ya accès ba senga ka code so bazoluka ba bi ke yo za muta prière makas ba bi ke yo muto sambela makas bazoluka ba détruire mutu mo na kati ya famille mais yo ne o protéger abato ba ya na nenga butu ba ya na nenga signature yo pesa accès ko sina kana butu te na ebi président moko na Afrique aboya kutu a retirer signature na ye o retirer signature na nzela prière soko sinaka na butu ozo retirer signature na yo ko sinaka na butu te na si apongi te okota bondoki aussi sa famille aussi sa batu na nzela signature soko o rêver na vie na yo na vision que ozo signer o telema na prière engelo ba ke bitumba zo na kata famille to lingo kota esprit de mort. Cinquième point soko omoni ozo mata escalier mais na escalier ozo mata okoma na sukate eza ba songe lié au combat et lingo esa liboso na obstacle eza na niveau nyonso de lingo ba domaine nyonso o likamnyo so lingo sala liboso na yo barrière ezali yango moni Jacob tanga monaka escalier ezo mata amoni ba ange ko mata ko kita abi ce lieu est redoutable abi nzambe azao
banda le sika comme Bethel. Pourquoi pas en soi, yemo ko ayeba ke na otambo na malédiction. Mais il faut comprendre que nzamba za na ngata ngomoni escalier, ba ange ko mata ko kita. Wona za songe la bénédiction. Mais so mono zo mata escalier, o koma na sukate, o suka quelque part, escalier continue, ezaka songe lié na bitumba. Eza obstacle, eza via limitation. Wona ko sala nyons na domaine na musala, na domaine na mariage, na domaine na commerce, na domaine affaires, au cause à la limité. Pourquoi ba otalisa yo que mataki osuka kité tikanza ba matso bescalier ko matate na 2021 avant année sila nzamba matisango au nom de Jésus. Benga biso na plus 243 85 88 17 579 wana ozanga pasteur Guillaume. Heureusement, pasteur Guillaume, tu as aidé une interprétation de Ndoto. Pour Nzambe, Azolo Bena Nizaba Ndoto. Nabaki Moutounion, soit l'autre kate, Azakana problème. So l'autre kate, faut sambe la mingi. Nzamba peso Moutou Bandoto. Et pour ce que l'autre ka obo sanaka, benga bisoto sambe la pona yo. Et Nzambe a osunga yo. Na Bandoto na yo, ce qui o loti ba yibio quelque chose. Moutou yibio et lokwa kenango. O lukiango zuangote. Et ça songe. Lié na ba combat oye ba ke bitumba ezo na vinanga mais sokoloti ba yibi eloko oko zuango récupérer yango ezo la ki sa songe lié à la bénédiction bitumbe yaki mais nzamba senga grâce na récupérer mais soki ba récupérer o récupérer en côté ba yibi eloko ba kenango eza songe lié au combat et là c'est la vie na yo ba retirer quelque chose ou soit ba olinga ba yiba o moto ou soit ba zolinga ba yibo mwana ou soit ba olinga ba yibo lipamboli ou soit ba yibi quelque chose yango na sokyo loti ke ba yibinge loko ndeko ko lamukela ngo bongo te ko suka bongo te lamuka sambela pe kota na récupération kande na ebisio makambo ezoleka papa Chab déjà Seigneur bane koloba na nzela bandoto Dieu donne les avertissements. Nous avons appelé ça avertissement. Benga biso na plus 143 85 88 17 579. Ozwanga pasteur Guillaume nako interpréter ndoto na yo et puis oya prière to kota prière. Tika Nzambe a pambola yo, tika Nzambe a tombola yo, tika Nzambe a selo makaminene. Année 2022 ezala ne makambo sika. Année 2022 Nzambe a changé histoire ya vie na yo. Makamio so qui difficile na vie na yo, Nzambe a sala ngo comme facile. Escalion mata kite na ndoto Nzambe amatisango quand na ebisio physiquement le monde spirituel plutôt et contre le monde physique spirituellement Nzambe l'action na ndoto et se matérialiser ya malam ya mabe et ça maté au nom de Jésus Nzambe l'action ndoto na yo pour atalisa yo lobi na yo Nzambe ko taliso déjà 2022 Nzambe ko préparer ebisio na 2022 ezan liwa mo ezali boso na mois de mars mais Nzambe tanga peso ko suka bongote tellement la lo sambo sambela netilelo tozokamo papa Chaba beli mingite mais le loi koufi pourquoi Dieu donne les avertissements Nzambe tango apeso avertissement ne kozala prudent lobi soyez prudent comme un serpent humble comme une colombe yango tika Nzambe apambola mutozolanda biso plus 143 85 88 17 579 wana soko bengi okozwanga pasteur Guillaume tika Nzambe apambola bino Nzambe apambola bota na bino kimia Nzambe za likola bino tozela bapel na bino bobenga toko solola atando tezane toko interpréter ndoto et puis toko luka Nzambe na nzela prière Nzambe apambola bana nga nyonso oto benga na puis o nyonso tokutana kala tika Nzambe apambola mtozolanda biso tosuki awa po na lelo na bandeli plus 143 85 88 17 579 Isaac Abino pasteur Guillaume na ngai to sambela yambo to clôturer tika Nzambe apambola mabota na bino to kangimi to sambeli tendre pele Dieu de grâce pambola motu nyons o alandinga Nzambe na message au Seigneur mon Dieu ya Nzambe bilobi au pesa kaba avertissement afin kolongola motu na mabe na bonde ndeko mwasi ndeko mobali ou azola nanga Nzambe tika te o épargner na ba danger o épargner na liwa o épargner na malade o épargner na ba problème motu nyons Nzambe oyo makambo simba ite banda janvier 2021 kino le lonzama avant année sila ya ko kisa posa motema na na kombo Yesu Nzambo na ndimela Nzambo na zone ndimela yawe Nzambo kufane kulus ondima
komikaba pona biso tika ete grâce ekota na mabote ya moko na moko yo mutozo bela nzamba bikisa yo osa ba fièvre ba grippe makasi loboko ya nzambe simba yo ebikisa yo au nom de Jésus okufa te okota ne asika na kombo ya Yesu tolobi 3 fois amen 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 tika nzambe apambola bino tokutane à la prochaine. Et ONG Vida est lancé Bongo, opération Sunga orphelin à $1. Alia Amila Alata, initiative de maman Emily Setimainga Mwasinzambe. Na $1 na you, tu peux sauver une vie. Notez bien, descente et cause à la Bongo na ba orphelinat. Mokolo le 24 décembre 2021. Mais surtout ça la boulam livre souvenir et fongama. Même après la mort, même après le retour à Christ, il y a misana biso et témoigné biso liboso na nzambe. Bien aimé, total ONG Vida a organisé activité $1 pour nos soins orphelins. Le mois de décembre est juste à la porte. S'il vous plaît, veuillez contribuer votre $1. Avec $1, tu peux changer la vie des enfants. Merci na maman Emily Setimainga Nzamba pambola yo pour na ONG Vida. Na $1 seulement et que permettre ONG Vida bakende à collecter en bakende couper ça ba orphelin na opération meneno ba osala le 24 décembre ya année oyo na kola na moi passe mais nazala orphelin na yebi bon est-ce que o azangi baboti celui qui donne aux orphelins prête à l'éternel toi on a pour ça to c'est ça bon $1 à pam et ko foutre la orphelin mon classe to pesa $1 ya pamba pour na bonne année orphelin azanga losote sosote fufu ya koliate to bimisa Christ et quatre to pesa na otozana $1 na linga orphelin on a lobby $1 na biso ya ndena olo babwe benga na numéro wana opesa $1 no ndenga na zo pesa tout à l'heure soki ozalaka motema malamu ya kusunga tala kanal malamu ya kotina mbongo na yo tole bongo na M-Pesa e-bank Airtel Money bana nyonso ya Canada to États-Unis bokotina oya koboya kopesa $1 na ONG Vida pona kosunga bana tike façon na ko papolela ye akolapa c'est le pasteur Lité Akanda mutakala na nkolo.